Quelque chose doit se passer dans son cœur. Bible elobi ete tomonana na moto moko te akutana na Yesu atikala na loyenge oyo azalaki. Bato nyonso bakutana na Yesu, Nzambe a changea bango. Tozali bien na ngonga na biso ya prière ndenge toyokana chaque jeudi ezalaka ngonga prière, ezalaka ngonga tokendaka kokumisa Nzambe, konetola ye, kosanzola ye. Prière eza nango eloko mosusu te, eza lisolo ya Nzambe na bana na ye, kogumbamela ye, konetola ye, koyebisa ye nini asali pe ko exposer ba problèmes na maboko na Nzambe. Alors prière ya lelo tozali na sujet moko makasi, bozomona drapeau ya Congo, biso nionso toza bana mboka, tozolanda makambo ezoleka na mboka. Nehemie azalaki predicateur ya Seigneur Jesus Christ, mais azalaki beaucoup plus na souci ya makambo ezalaki na mboka, kobunda mpo na mboka na ye. Ezechiel pe ndenge moko, yango biso lelo en tout cas prière makasi toza nango eza pona Congo. Verset biblique oyo tozo s'appuyer nango ezali bongo na Nehemie 9 26 à 27 tozo loba Néanmoins ils se soulevèrent et se révoltèrent contre toi, ils jetèrent ta loi derrière leur dos, ils tuèrent les prophètes qui les qui les conjuraient de revenir à toi, et ils se livrèrent envers toi à des grands euh, outrages. Alors euh, tu les abandonneras, en, tu les abandonneras entre les mains de leurs ennemis qui les opprimèrent, mais au temps de leur détresse, ils crièrent à toi, et toi, tu les entendus du haut du ciel, et dans ta grande miséricorde, tu leur donnant des libérateurs qui les soulevèrent, qui les sauvèrent de la main de leurs ennemis. Bible ezoloba na tango bana ya Nzambe batombokelaki Nzambe, na tango bana Nzambe basalaki desordre, baboyaki koyoka maloba ba prophète, baboyaki koyoka maloba Nzambe, batombokelaki Nzambe, bapesaki Nzambe mokongo, Nzambe atindaki b'ennemis na bango baya konyonga bango, baya konyokola bango. Mais na tango ya detresse na bango, na tango ya mawa, batombolaki mongongo epa na yo Yahweh na bibele, bagangaki, yo oyokaki, otindaki bongo ba liberateurs po ba ko liberer bango. Nkolo, ça fait plus de 130 ans ba Congolais bazali bongo assujettis. Ba Congolais bazonyokwama. Congolais azo sambela mais azo mona eloko te, eloko ya liboso po totambolaki na bokozanga koyoka yo, toyokaki basali na yo te, totombokaki tout et tout. Mais ngonga yango oyo Nkolo toleli toyoki, tokomi na ngonga yo otinda ba liberateurs, tokomi na ngonga Nzambe asala minene. Ya liboso tobanda na kokumisa Nzambe, tobanda na konetola Nzambe po aza Nzambe malamu. Nzambe oyo Nzambe malamu we. Nzambe oyo Nzambe malamu, Nzambe oyo Nzambe malamu, Nzambe oyo Nzambe malamu, Nzambe oyo mokeli na nyonso, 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 Nzambe oyo Nzambe nelonga, Nzambe oyo Nzambe nelonga. Nzambe oyo Nzambe nelonga, Nzambe oyo Nzambe nelonga, Nzambe totutelaka tolo, Nzambe totutelaka tolo, o totutelaka tolo, po toyebi ya kosala. Nzambe oyo Nzambe malamu e, Nzambe oyo Nzambe malamu, Nzambe oyo Nzambe malamu, Nzambe oyo Nzambe malamu, o Nzambe oyo mopesi na nyonso, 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 o soki tosengi akoyoka ye, sengi akoyoka, sengi akoyoka, tosengi akoyoka. Bien aimé, Bible ezo batango bana na Nzambe bapesaki Nzambe mokongo, Nzambe atindaki benemi ya bato wana banyonga basala bango mabe. Biso pe bana na Congo topesaki Nzambe mokongo, toyokelaki ye te, toyokelaki ba prophète te. Na eglise kisi ekoti, na eglise bondoki ekoti, na kati ya bana basambelaka boyinani ekoti, bonganga ekomi na Kinshasa, ba ba loge ekomi partout. Mais Bible elobi tango bana Nzambe baleli, Nzambe atindi ba liberateur. Tozo koyebisa na Nzambe eloko ya liboso alimbisa nyoso esalami na Congo, nyoso eglise esali, nyoso basali ne basali, nyoso bandimi basali, akende na kolimbisa biso. Totomboli mongongo na kombo na Yesu Kristo. Nkolo, toye kolela po ete tolela mawa nyonso oyo ezosalama na Congo. Toye kosenga mawa na yo na bomoi na biso na Congo. Limbisa nyonso tolobaki, tomonaki, tosalaki, oyo nyonso totatolaki ekumisaki yo te. Kende na kolimbisa. Nkolo, soki tosengi pardon te, tokobimiso moto na lokuta po tosali mabe. Soloka ekoti na eglise, songi songi, boyinani, ba loge, ba pasteur ba decevoir. Kende kolimbisa nyonso mabe oyo biso tosali. Nkolo, kende kolimbisa nyonso mabe oyo biso tolobi. Kende kolimbisa nyonso mabe oyo eglise esali. Eglise echoue, eglise nde ekoki kochoue te, mais basali na yo baza ba echoue. Nkolo, limbisa nyonso oyo ebimi na ba Congolais. Limbisa nyonso oyo bana na Congo basali. Bapesaki yo mokongo, baboyaki koyoka liloba na yo, basimbi kisi, bazwi nzambe ya bapaya, bakotisi na mboka, bazwi ba loge, bazwi ba nini, bakotisi na kati. Nkolo, na mawa na yo, yo olobi soki moto asandeli, soki moto asengi, ata ke masumu ekomi rouge lokola ngola, yo olekaka na kolimbisa. Nkolo, limbisa masumu na biso. Nkolo, limbisa masumu na biso. Oza Nzambe mokeli na nyonso. Oza Nzambe oyokaka. Olobi esika mibale misato basangani, yo osalaka. Yo okitaka, oyanolaka liso nani libondeli. Nkolo, kita yanola. Nkolo, kita yanola. Nkolo, kita yanola. Oza Nzambe malamu. Oza Nzambe malamu. Ozali Nzambe, o Nzambe malamu, Nzambe na ngolu pe mawa, totomboli maboko pe mitema na biso, tosasoli yo nde Nzambe na bomo. Nzambe na bikamwa, mosungi malamu pe kumisama, sanzolama, netolama. Adonai, likolo na yo Nzambe na nga, mosusu azali te, mosusu lokola yo papa monani te. Nzambe na nga, Nzambe biso bana na yo, totomboli maboko pe mitema na biso, totatoli yo nde Nzambe na bomo, Nzambe na bikamwa, mosungi malamu pe kumisama, sanzolama, netolama. Adonai, liboso na yo Nzambe na nga, mosusu azali te. Mosusu lokola yo papa monani te. Nzambe na nga, Nzambe biso bana na yo, totomboli maboko pe mitema na biso. Totatoli yo nde Nzambe na bomoi, Nzambe na bikamwa, mosungi malamu eh, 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 kumisama, sanzolama, netolama. Kumisama na yo, sanzolama na yo, ozali Nzambe mobateli, motomboli, monetoli. Yo nde ozali Adonai, ozali El Shaddai, ozali Narcisse de Saran, ozali Cèdre de Liban, ozali le soleil levant, la manne cachée, omniscient, omniprésent, mokeli na nyonso, wuta yo kela, moko te akokani na yo, moko mosusu te akoki kozala lokola yo. Oyo yo okangi na likolo ekangami na se, oyo yo opamboli yango epambwamaka, moko te akoki kobotola oyo osimbi. Oza mozalisi na mozalisi, ozali le roi des rois, oza le soleil levant, la manne cachée, omniscient, omniprésent, Nzambe mobateli, motomboli, mokeli na nyonso ezali yo. Moko te aza lokola yo, moko te abatelaka lokola yo. Kombo no Adonai, kombo no El Shaddai, kombo no Narcisse de Saran, kombo no Cèdre de Liban, yo molongisi na balongisi, yo nde okela likolo na nse, wuta yo okela, moko te akoki kokela. Nzambe moko te akokani na yo, Nzambe moko te abatelaka lokola yo. Na pokwa na lelo, toye konetola yo, toye kosanzola yo, mpo yo oza Nzambe malamu, oza mobateli malamu, oza mosungi na kokamwa. Bien-aime, Bible elobi ete na tango bana na Nzambe batombokaki, bapesaki Nzambe mokongo, Nzambe atindaki b'ennemis ya bana na Nzambe baya konyonga, baya kosasa. Eza makambo ezosalama na Congo. Totie drapeau ya Congo po tozobondela po na Congo. Lelo oyo Congolais aza na richesse, aza na nyonso, mboka eza envahi na bapaya. Mboka ezali envahi na bato oyo ya mabe, bazoboma, bazotiola, bazosala mabe. Mais Bible ezoloba na tango bana na Nzambe babondelaki, Nzambe atindaki ba liberateurs. Tozo yebisa na Nzambe, Congo eza assiégé, assiégé na ba armées étrangères. Balingi baboma, basasa. Mais Nzambe atinda ba libérateurs. Nzambe a stoppe likambo oyo. Nkolo alobi esika mibale misato basangani, soki babeleli baleli, Nzambe ayokaka. Toke kobondela Nzambe mawa na ye e stoppe nyonso ya carnage na Congo pe Nzambe atinda ba libérateurs. Tobondeli bongo na kombo na Yesu Kristo. Nzambe, totomboli maboko na biso, toke kobelela yo mawa na yo ekita likolo na Congo. Congo Yawe ezali mboka na yo. Stoppe carnage. Stoppe makila, stoppe ba armee nyonso ekoti mpo na koboma ko detruire. Nkolo telemisa ba mapinga, telemisa bongo ba liberateur. Toza na ba oyo yo prepara, toza na ba oyo yo osala. Nkolo bimisa ba liberateur na tango nyonso tu bana na Nzambe bapesaki yo mokongo. Yo obimisaki ba liberateurs. Nkolo yo obimisa Moïse, yo obimisa Nehemie, yo obimisa Eli, yo obimisa Joseph, yo obimisa David, obimisa ba ya ba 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 libérateur ya ndenge na ndenge. Ngongo toya na posa no ya libérateur. Bimisa libérateur na Congo. Toyebi te akobimela wapi. Bimisa libérateur. Toza na posa libérateur. Toza na posa libérateur. Bimisa libérateur. Bimisa libérateur. Bimisa libérateur. Zwa contrôle ya mboka Congo. Ozalaka no na posa losambo ya bato ebele te. Olobi kaka mibale misato soki basangani yo okokita okosala. O Nzambe mobateli. Nzambe motomboli, Nzambe monetoli, sala ya minene Yawe, kitisa bongo liberateur abima, bundela biso, stope ba bain ya sang, ba Congolais baleli, bazotala likolo, bazoloba yo oza wapi, bazoluka yo, Nzambe aza wapi? OCKBY nde Nzambe aza wapi? Nzambe aza wapi? Bakomi kotuna oyo akela likolo aza wapi? Nzambe na Congo aza wapi? Toyebi ete notre Redempteur se levera, notre Redempteur se levera le dernier. Oza Nzambe ya tango ya suka. Oza Nzambe osalaka makambo na suka. Oza Nzambe ya ntango ya suka. Ozali Nzambe ya nzombo ya swa. Sala ya kokamwa. Sembola loboko na yo. Semba loboko na yo. Sembola loboko na yo. Kitisa ba liberateur. Kitisa ba liberateur. Kitisa ba liberateur. Nzambe malamu. Nzambe mobateli. Nzambe motomboli. Tonetoli yo. Tosanzoli yo. Nzambe kita osala. Kitisa nguya na yo. Mokili etatolake Kongo eza na Nzambe. Mokili etatolake ba Congolais balukaka Nzambe. Mokili etatolake Nzambe ya Kongo asali. Nzambe ya Alain Moloto asali. O Nzambe malamu. Batunaka ngai wapi Nzambe na yo? Nayanoli na bango azali kosala e. Nzambe oyo malamu oyo apesa Kongo na ba Congolais elombe Nzambe kita osala kumama na yo e Yahweh e Yahweh kumama e Yahweh e Yahweh kumama na yo e Yahweh e Yahweh kumama e Yahweh e Yahweh kumama batunaka nga wapi Nzambe na yo e Nzambe malamu mokeli na nyonso e Nzambe oyo apesa biso Kongo oyo atondisa baminere kita osala banguna basambwa kumama na yo e Yahweh e Yahweh kumama e Yahweh e Yahweh kumama na yo e Yahweh e Yahweh kumama e Yahweh e Yahweh o mokili batunaka nga wapi Nzambe na yo e malamu Nzambe na nyonso e o Nzambe oyo akela nyonso e oyo abatelaka biso e aponama biso na yo bandeli bandako na suka kumama na yo e Yahweh e Yahweh kumama e Yahweh e Yahweh o mokili batunaka nga wapi Nzambe na yo e Nzambe malamu kita osala e kumama Nzambe na Kongo Nzambe mobateli e kumama kita osala molongi na nyonso kumama na yo e Yahweh e Yahweh kumama e Yahweh e Yahweh o e Yahweh Yahweh na ngai Nzambe malamu e Nzambe na lola e omosungi kokamwa e okita osala e obundelaka Kongo o Nzambe malamu e o e Yahweh omosungi na nyonso omopesi na nyonso e mobateli bana e elonga basantu e solo yo nde Nzambe o Nzamba moloto e okita osala e o Nzamba basali e otobeleli yo e mama. Bien-aimé Alain Moloto avant kufa asaleli biso alobi ete Jésus Christ aza roi ya Congo. Tozokende obelela na Yesu akoma roi ya Congo. Roi ya Congo akobatela nyonso, akolongisa nyonso, akolongisa biso. Toza na Angleterre, reine Angleterre, tala ndenge apesaka kimia na Angleterre. Reine Angleterre, tala ndenge abatelaka ba citoyen na ye. Tozobelela pe Yesu Nzambe azala Nzambe ya Congo, a résoudre ba problème ya Congo, abatela ba Congolais ndenge Alain Moloto alobaki. Tobeleli bongo na kombo na Yesu Christ. Nzambe tozobelela yo, ozali le roi des rois. Yo ozala roi ya Congo. Topesi yo Congo mboka na yo. Contrôle nyonso ezosalama na Congo. Oyo nyonso ezotatola monene no te, telemela yango. Kitisa bokonzi no na Congo. Régner na Congo. Protéger Congo. Protege mboka Congo, bokonzi na yo na ba coin nyonso, na butu na moi, ba plan nyonso tout oyo ozotatola monene na yo te, ezala nul sans effet. Kitisa bokonzi na yo na mboka Congo, mokili eyeba ke yo nde ozo controle Congo, mokili eyeba ke yo nde otindaki Alain Moloto, ozali Nzambe ya Alain Moloto, ozali Nzambe ya Alain Moloto, o Nzambe malamu, kita na Congo, kitisa changement na Congo, kita na Congo Yahweh, mobateli motomboli motomboli mondetoli nzambe ya kongo ozali nzambe ya kongo ozali nzambe ya kongo kita osala toza na posa renye na yo toza na posa renye na yo renye na yo ekomema kimia na kongo renye na yo ekosilisa bitumba na kongo renye na yo ekosilisa bato bakufa Nkolo toza na posa ya règne na yo. Règne ya bokonzi oyo eza na Congo ezobomisa, etindisi bato na boloko, ezobebisa, ezobomisa. Règne na yo ezopesa kimia. Toza na posa ya règne ya Congo. Jésus Christ roi ya Congo, kita na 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 Congo, roi ya Congo, zala roi ya Congo, Nzambe. Yesu, kombo na yo mosikoli ye. Yesu, oyokaka mabondeli na nga. Yesu, otelemisaka mokwe, kombo na yo eleki nyonso. Yoka Yesu, Yesu, kombo na yo mokangoli ye. Yesu, oyokaka mabondeli na nga. Yesu, otelolaka mokwe, kombo na yo eleki nyonso. Oyaka renye na mboka oyo ya Kongo, yaka pikola biloko nyonso ya mabe na Kongo, yaka vanda na mboka ya Kongo, kombo na yo eleki nyonso. Yemba Yesu, Yesu, kombo na yo mokangoli ye. Yesu, oyo kaka mabondeli na nga. Yesu, otombolaka mokwe, kombo na yo eleki nyonso. Solo Yesu, kombo na yo mokangoli. Yesu, oyo kaka mabondeli na nga. Yesu, otelemisaka mokwe, kombo na yo eleki nyonso. Yemba Yesu, eh, solo omokangoli Yesu, o kaka mabondeli na nga Yesu, otombolaka mokwe, kombo na yo eleki nyonso. Toza na yebisa na Yesu ayoka losambo ya bana ya Congo partout bazali. Bato bazolela mpo na Congo na nord na est na sud. Nzambe alobi ete ata masumu na bino ekomi rouge comme la cramoisie, soki bobeleli nga na kokita na koyoka. Nzambe ayoka kolela ya mokili mobimba, ba eglise ya Congo, bana ya Congo, ba mama ya Congo, ba papa ya Congo, ba villageois, bato ya est, bato ya Kinshasa, bato ya Kivu, ndenge bazolela, bazotuna Nzambe aza wapi. Tobondeli Nzambe ayoka kolela na bango. Yo olobi esika mibale misato basangani yo okoyoka. Bien-aime, ozali Nzambe malamu, olinga biso avant kutu tobotama. Tala lelo likambo ya Congo ekomi mboka mobimba. Congolais azolela banda tongo ti pokwa. Eza na bato mosusu lelo banda abotama ti lelo nanu aseka te. Eza na ba Congolais mosusu banda abotama lelo 40 ans 30 ans amona nano loboko ya Nzambe te. Bakomi mosusu bakomi kotia doute ke Nzambe azali. Biso toyebi ete yo ozali. Biso toyebi ete yo oza Nzambe ya Congo. Toyebi ete yo osalaka. Nkolo leka na koyoka. Yanola losambo na Congo. Yanola losambo ya Congolais nyonso. Repondre losambo ya Congolais nyonso. Repondre losambo ya Congolais nyonso. Nkolo yoka kolela ya ba Congolais. Baza na nord, baza na est, baza na sud, bazali na Congo, baza na diaspora, bazali éparpillé, batie maboko na matama, bazotuna est-ce que Nzambe azali? Biso toyebi ete yo ozali, toyebi ete yo osalaka. Yo olobi soki mibale misato basangani basengi yo okitaka kosala. Sembola loboko na yo, sembola loboko no na mboka Congo, sembola loboko no na mboka Congo. Ba etudiants bazoboma bato, basalaka bafutaka bango te. Mbula soki ebeti, inondation partout, mai eza te, courant eza te, bato bazokufa kozanga kisi, bato bazokufa kaka mpo baza bakongolais. Nzambe mobateli, Nzambe motomboli, Nzambe monetoli, yo olobi ete Bible na yo elobi ntango babelelaki yo, ntango balelaki yo, otindaki bamodérateur, yo otindaki balibérateur, yo otindaki babundeli. Toza na posa balibérateur, oza na posa balibérateur. Shekabele yende pondo yokobolo yekebele yende rekebele. Sembola loboko na yo Yawe, bimisa Congolais na esclavagisme, bimisa Congolais na esclavagisme. Nzambe mobateli, Nzambe motomboli, Nzambe monetoli, yo mozalisa likolo na nse, kita osala. Oza Nzambe ya Congo, ozali Nzambe ya Congo, ozali Nzambe ya Congo, Nzambe mobateli, oza Nzambe monetoli, yo nde Nzambe ya Congo. Loba liloba moko, loba liloba moko. Sendara ya kabele yende shekebele yende reke. Yo nde Nzambe malamu, yo nde mobateli malamu, yo nde mosungi na kokamwa. Totondi yo Yawe, tokumisi yo Yawe, Nzambe mobateli. Oza Nzambe, ozalaka nsima liloba na yo, ozalaka nsima basali na yo. Sala ya minene, sala ya minene, Nzambe monene, Nzambe mobateli, Nzambe motomboli, o Nzambe monene. Eza na Nzambe moko lokola yo te, eza na Nzambe moko anetolaka lokola yo te. Nehemi atelemaki mpo na mboka na yo, Nehemi atelemaki mpo na mboka na ye. Yo oyanolaki, yo oyanolaki. Biso toyoki mongongo na yo, tozolela mpo yo osala. Oza Nzambe malamu, oza Nzambe malamu, oza Nzambe malamu, oza Nzambe malamu. Shekabele yende, sala ya minene Yawe, sala ya minene Yawe, sala ya minene Yawe, sala ya minene Yawe. Kati na maboko na yo toyeko mibomba, osembola loboko na yo na bomoi ya Kongo. Nkolo Yesu, e Yesu, yo Nkolo na nga, nakobanga lisusu te mikakatano, Nzambe ayebi malamu akosunga. Nkolo Yesu, e Yesu, yo Nkolo na ngai, nakobanga lisusu te mikakatano, Nzambe ayebi malamu akosunga. Tozokende koyebisa na Nzambe asembola loboko ne likolo na Congo. Bisika nyonso tu Nzambe asembola loboko, miracle esalama. Bisika nyonso tu Nzambe asembola loboko, bamama batika kolela. Bisala, bisika nyonso tu Nzambe asembola loboko, peuple wana bakria na koseka na koganga. Nzambe asembola loboko na Congo. Nzambe ayoka mawa na mboka Congo. Nzambe asala na ndenge nini na mboka Congo. Tobondeli bongo na Congo na Yesu Kristo. Nzambe sala ya minene na mboka Congo. Nzambe sembola loboko no na bamama oyo ya Congo. Bamama boni baza viole, bamama boni babetami, bana boni baza na boloko, bana boni bazonyokama, boni bakangami na bopito, boni baza na pasi, boni bazolela. Nkolo, baoyo nyonso baya epa na yo, babatami epa na yo, yo osala ya minene. Baplan nyonso ya monde de ténèbres, oyo nyonso tu ya mabongisi ya Satana, oyo nyonso tu ya mabongisi mpo na kodetruire, mpo na kotia moto na Congo, mpo na koboma, ezala nul sans effet. Nzambe mobateli, Nzambe motomboli, na periode AFDL ekotaki, balobaki bakosasa Congo, mais yo na miracle na yo ostopaki carnage na Congo. Nzambe sala ya minene, Nkolo stope nyonso ezobongisama, stope plan nyonso ya monde de ténèbres, stope nyonso oyo ya bato ya Satana balingi koextermine peuple congolais mpo baza ba chrétien, balingi koextermine peuple congolais mpo baza na baproblème, balingi koextermine peuple congolais likolo ya barichesse na bango. Nkolo tobeleli yo, sembola loboko, sembola loboko na yo, sembola loboko na yo, sembola loboko na yo. Nzambe sembola loboko no na Congo, sembola loboko no na Congo. Congolais azongela koseka, Congolais asambela alobaka auti okutana na Nzambe, Congolais akende na eglise aseka, Congolais azala na confiance ke Nzambe azosala. Oza Nzambe malamu, oza mobateli malamu, oza mosuni na kokamwa, oza Nzambe obatelaka. Nzambe moko te akokani na yo, Nzambe moko asalaka lokolo aza te. Mawa na yo Yawe esala na mboka Congo. Tozokende obelela mawa na Yesu na mboka Congo, mawa na Nzambe na mboka Congo. Mawa na Nzambe eleki bomoi. Mawa na Nzambe esalaki ete 4 jours après bakundi Lazare, mais Yesu ayaki ko ressusciter ye mpo na mawa na ye. Yambe asala mawa ne na Congo. Biloko baloni, ba decision bazwi, ba complot bazosala ezala nul sans effet na Congo. Tobeleli bongo na kombo na Yesu Kristo. Mawa na yo na mboka Congo. Ba plan nyonso basali ya kotangisa makila ya ba Congolais, ya kosala carnage, ya kotondisa minduki, ba armées étrangères, ya kokanga Congo na otage, kosambwisa Congolais, kolongola Congolais conscience. Nkolo, tozotelemela yango, tozotelemela yango. Oza Nzambe malamu, oza mobateli malamu. Bapiège nyonso oyo bango basali ezala nul sans effet. Bapiège nyonso bakweya bango moko na kati ya bapiège wana, minduki na bango ezongela bango moko. Yo olobi ete Yawe, baoyo bazoyepa na yo tokomona lisusu bango te. Nkolo, plan na bango nyonso tu ezala epa na bango. Nzambe, suscite ba libérateur na Congo, suscite baoyo ya yo. Oza Nzambe malamu. Baplan nyonso ya monde de ténèbres ezala anéanti. Mawa na yo likolo na bakongolais, mawa na yo na Congo. Plan nyonso tu ya mboka Congo ezala nul sans effet. Oyo nyonso tu basali, oyo nyonso tu bakeye, oyo nyonso tu basali, oyo tu babwaki ya baloge nyonso, basacrifice, totelemeli yango mpe tobwaki bisika bikauka. Nzambe mobateli, Nzambe motomboli, Nzambe moko te aza lokola yo. Yo oyokaka losambo ya bana na yo, oyokaka oyo bana no bazoloba, osalaka oyo bana no basengi. Oza Nzambe, kotika Kongo te. Olobi mibale misato soki babeleli yo, okita kosalaka. Nzambe mobateli, Nzambe motomboli, tozolela mpo na Kongo, tozolela mpo na bana Kongo. Nzambe yoka Kongo mawa, sala ya minene, sala ya minene Yawe, sala ya minene Yawe, bundela Kongo, tomona changement, tomona changement. Senderekebere yako. peuple na yo. Bien aimé, na poste office soki moto akomeli yo lettre olingi koyamba yango te, basalaka retour à l'expéditeur, ezonga epai eutaki. Tozokende senga na Nzambe asala retour expéditeur na baplan nyonso, bacomplot nyonso, minduki nyonso, babombe nyonso oyo banguna baye nango na Congo, esala retour à l'expéditeur. Misusu ebeta te, misusu eboma bango moko, bango na bango bakoma kobetana, bango na bango basala tour de Babel afin que plan na bango échoue. Tobondeli bango na kombo na Yesu Kristo. Nkolo, tozosala retour à l'expéditeur baplan nyonso, bacomplot nyonso oyo bazolinga kosala mpo na Congolais, ezongela bango. Nkolo, tika ete babunda bango na bango, tika ete tour de Babel ekotela bango. Oyo nyonso to aza na complot, oyo nyonso to aza na plan mpo na kobebisa Congo, tour de Babel esalama, bayokana te, babunda bango na bango, bapotana bango na bango, confusion ekota kati na bango, bamona loboko na yo. Loboko na yo Yawe esala minduki na bango ebete epai na bango moko, bango na bango bapotana, bango na bango babebana. Po oyo oza Nzambe malamu, oza Nzambe mobateli. Tika ete Yawe yosala, o Nzambe malamu, mobateli malamu, motomboli Yawe, monetoli Yawe. Confusion kati na bango, confusion kati na bango, confusion kati na bango, confusion kati na bango. Bien aimé, Bible ezoloba bana nyonso ya Nzambe, bao babangaka Nzambe, bamultitude ya baange ekampaka tout autour na bango. Et puis Bible elobi so topesi baange ordre, batosaka. Tozokende osenga baange nyonso baza campe tout autour ya Congo, bakota bamakambo oyo, barésoudre baproblème ya Bacongo, ya Bacongolais, babanda kopesa solution na mboka Congo. Esika oyo Baaméricain, Bafrançais, Baanglais bakoki te, baange na Nzambe bakota na exergue, bakota na mission, babanda kobunda mpo na Congo, babanda kodélivrer Congo, babanda kodélivrer Bacongolais. Tobondeli bongo na nkombo na Yesu Kristo. Baange na yo bakota na mission, baange na Nzambe oyo bakampaka tout autour ya Congo, oyo batambolaka tout autour ya bana oyo babangaka Nzambe na Congo, baange oyo baza na mission bakota na Congo, na quatre coins ya Congo, bazala na Kivu, bazala na Maniema, bazala na Équateur, na Bandundu, na Bakongo, na Kinshasa, na Kananga, na Mbujimai, na Kikwiti, na Bandundu, un peu partout, baange ya Nzambe basembola loboko, bakɔta na mission, babanda kodélivrer mboka, babanda kobebisa misala monde de ténèbre. Baange na yo basala ya misala, basala ya minene, basala ya minene, basala ya minene, basala ya minene. Yawe na bikamwa, sembola loboko na yo, bato nyonso bamona yango, bakumisa kombo na yo. Yawe Nzambe na Kongo e, solo loboko na yo, o bamona yango. Solo Yawe, Yawe na Kongo e, sembola, sembola loboko na yo, o banguna nyonso bamona yango, o bapakata bangu na Kongo. Yawe, Yawe na Kongo e, loboko na yo, bamona yango e. Solo Yawe, Yawe na Kongo e, sembola, sembola loboko na yo, bato nyonso bamona yango, bayebake Kongo eza ya Nzambe. Yawe, Yawe na Kongo e, loboko na yo, o bamona yango, nkembo na yo. O belela, belela Yawe, belela, belela Yawe, azalaka na lo. belela Yawe. Belela, belela Yawe. Moïse abelelaki Yawe. Oyo ayanolaki na moto. Eli abelelaki Yawe. Oyo ayanolaki na moto. O bakongole babeleli mpe Yawe. Oyo eyanola na Kongo. Solo Yawe, Yawe na bikamwa. Oyo ekita lelo sala. Yawe, Yawe na bikamwa. Sembola loboko na yo. Bato nyonso bamona yango. Bakumisa kombo na yo. Solo Yawe, Yawe na Kongo. Eh. Sembola, sembola loboko na yo. Bato nyonso bamona yango. O bakumisa Kongo ya Nzambe. Yawe, Yawe malamu. Eh. Solo loboko na ye. O bamona yango bakumisa kombo na yo. Tozokende opelela loboko na Nzambe esembwama likolo na Congo. Nzambe azwa contrôle ya makambo nyonso ezoleka na Congo. Nzambe apesa eyano na makambo ezoleka na Congo. Tobeleli bango na kombo na Yesu Kristo. Nzambe sembola loboko no likolo na Congo. Zwa contrôle likolo na Congo. Zwa contrôle likolo na armée. Zwa contrôle likolo na ba jeunes. Esprit oyo ezalaka na, na, na janvier nona, na janvier 59 ekota ba jeunes na biso babima basala soulèvement populaire ba ange ya Nzambe bakota na bango basala ndenge esalamaki kobengana ba étranger, kobengana bato oyo baye konyokola biso. Oza Nzambe na mawa, oza Nzambe oyokaka losambo ya bana na yo. Kitisa nguya na yo na ba jeunes, kitisa nguya na yo na ba étudiants, batelema babundela mboka, babengana bapaya, bakokoka. Telemisa basali na yo, telemisa bana Nzambe, pesa bango onction supérieure. Tobondeli bongo na kombo na Yesu. Kolo, tozokende kobondela kotika mboka Kongo na maboko na yo. Soulèvement populaire nde eza solution ekosalama na Congo. Toyebi te ekobanda ndenge nini, ekosuka ndenge nini, mais toza na elikya ba ange na yo bakokota na mission kopesa ba activiste, kopesa ba étudiants, ba jeunes congolais ya ba ville nyonso makasi ya kotelema ya kobengana diable. Yo olobi résister au diable, il fuira. Tozo résister nde diable na Congo mpo Congo ezonga na maboko na yo. Kolo, soki tobengani diable na Congo, mboka wana ekozonga na maboko na yo. Hymne national ekozala nzembo ezokumisa yo. Congo ekozala territoire na yo, yo okozala roi Congo. Tika ete ba jeunes bazwa onction ya Samson, epesa bango makasi ya kobima ya kolibérer mboka. Ba ange bakota na kati ya ba jeunes mpo soulèvement populaire esalama. Tobondeli bongo na nkombo na Yesu. Oyo ezalaki prière na biso ya lelo. Merci mpona moko na moko alandi biso, mpe pesa baoyo baza na étranger, baoyo baza libanda, baoyo baza na kati ya mboka onction ya Samson mpo te balibérer mboka. Merci mpo ozotinda balibérateur. Merci mpo ozotinda baoyo ya yo. Merci mpo baange no bakoti ya mission. Tobondeli bongo na nkombo na Yesu Kristo. Merci mingi, oza Nzambe malamu. Merci.